topesi bino mbote na kombo na Yesu mokonzi pe mobikisi na biso. Bandeko balandi ya émission ya réveil spirituel, tikate Nzambe a pambola bino na ngonga oyo biso to komi liboso na bino. Tozali na teme na biso ya lelo oyo ezali le trône de la bête de l'Apocalypse. Le trône de la bête de l'Apocalypse, le diable Satan. Trône oyo tozali kolobela ya bête de l'Apocalypse ezali na Congo. Bipai Satana afandi na kiti ya bokonzi na ye azali kokamba mokili mobimba. Lolenge na zalaki koloba na bino tangu nyonso pe nazali koloba na bino tangu nyonso. Satan azali ko gouverner Congo, azali ko gouverner mokili mobimba pe azali congolais afandi na Congo na se ya mai ya fleuve Njadi Congo. Bipai ye afandi bipai kiti ya bokonzi na ye ezali oyo azali kokamba mboka ya Congo. Lelo oyo yo na ngai toyeba yango bitumba oyo tozali nango kati na mboka ya Congo ekosila lelo te soki tozongi na maboko na Nzambe te. Me soki tozongi na maboko na Nzambe, bitumba oyo ekosila pote Nzambe akobunda bitumba ngo na tangu biso tozongi epai na ye. Me condition ezali tobwaka babiloko nyonso oyo ya léopard. Pouvoir ya Satana oyo azali ko gouverner mokili mobimba ezali na nkoi oyo tobengi léopard. Yango tomoni tous les 4 chefs coutumiers ya Congo bazali na kibokonzi ya léopard oyo bazali kokamba ba mboka oyo ya Congo. Soki kaka to continue na pouvoir oyo ya léopard, yeba ke pasi ekosila lelo te, Afrique ekobonga te, mokili mobimba pasi na pasi pona pouvoir oyo ya léopard. Alors, tangu natali drone ya Satan, plutôt kati na Congo, vraiment esalaki nga pasi pe mawa. Tangu natali Satana na kiti ya bokonzi na ye kati na Congo, ndenge balobi na Kikongo kadia mpemba yalake yalanga. Donc nalelaki epesi ngai mawa, epesi ngai susi. Mais Nzambe atelemisaki ngai alobi zwa makasi, zwa courage, telama loba na peuple oyo pote ba longwa na lingomba oyo ya léopard. Soki te mbeba ekoyela bango, bitumba ekozala makasi, njala bapasi, ndenge balobeli kuna na Apocalypse chapitre 2 verset 9 à 13. Na 13 kuna tokomona trône ya Satan. Alors tozokende lombangu pona totala trône ya Satan. Bipai ye azali na ba image na biso video. Tozali kolanda video oyo ezali na image ya trône ya Satan. Bino bandeko balandi bopesa sango oyo na bandeko oyo bazali ko luka basomba ba CD oyo. Nakanisi bolandi bino bandeko balandi botala malamu trône ya Satan.
Satan ye oyo awa na Centre-Caire oyo tobengi Tondo na Lingala azali ko gouverner na Tondo pe azali ko kamba mokili mobimba lolenge bozali komona ye oyo tobengi na Kikongo Kadia Mpemba. Kadia Mpemba azali moto mwindo botala ye malamu na ndako bokoki kotia bapose bipai bokosepela image botie pose pote bolanda ye malamu lolenge azali kokamba mboka na biso ya Kongo pe mokili mobimba. Lolenge na lobaki na bino Afrique ekobonga soki Congolais azongi epai ya Nzambe, soki Congolais asengi bolimbisi epai ya Nzambe, wana tokozwa kimia na Afrique pe tokozwa kimia na mokili mobimba. Botala Centre-Caire bipai yango ezali, bipai Satana azali na Centre-Caire bomoni yango. Botala azali ko se transfigure kati na Centre-Caire oyo tobengi Kadia Mpemba azali moto mwindo pe akomaka pembe pe akomaka mundele lolenge bozali komona ba image ezali kotambola. Tala ye wana azali moto mwindo bipai okosepela okoki kotia pose pona olanda ye malamu lolenge ba image ezali kotambola. Ye oyo azali konyokola yo na ngai na se ya moi ya Nzambe. Azali na pouvoir na Tondo, pouvoir na ye ekosila na 7000 ans, mais atikali na mikolo ya moke pote to komi na 2018 tan Nzambe a fixaki po na fin ya bitumba oyo ya Kadia Mpemba na biso ezali na 2300 oyo tan ezali fixé sanctuaire ekozala purifié. Botala ye lolenge azali kokoma pembe, botala ye lolenge azali kokoma pembe, azali ko changer ba image moto mwindo oyo yende mutu azali ko konja mokili mobimba, azali ko konja Amerique, azali ko konja Europe, azali ko konja Asie na ba forme ya banyama. Na Asie kuna azali ko konja na forme ya dragon, na Europe azali ko konja na ba forme ya ba lion pe ba ours. Ndenge moko pe na Ameriki kuna azali ko konja na ba forme ya ba lion pe ba ours. Awa na biso na Afrique centrale azali ko konja na forme ya ngando oyo tobengi pharaon, les grands crocodiles. Et na Congo azali ko konja na forme ya léopard pote dragon apesaki ye pouvoir. Botala elongi na ye bien Kadia Mpemba ye oyo bolukaka, botala elongi na ye bien azali moto mwindo, azali kokauka kuna, azali koganga, mutu ezali kochauffe na moto ya moi ya Nzambe. Botala lolenge azali kotoka moi eleki makasi kuna ezali pasi na pasi bino mutu bolandaka ye bo bongola motema na bino soki te bokoya awa bipai Kadia Mpemba azali. Botala mutu oya pembe noir azali kokoma pembe pote moi eleki makasi, chaleur oyo yango mutu ezali kokomisa ye na ba couleur ya pembe mundele oyo tobengi roux pe rouge tacheté. Bokende kokutango na Apocalypse kuna. Botala trône ya Satan yangoyo kiti ya bokonji na ye, botala ye malamu trône na ye yangoyo, botala ye awa azali noir blanc, bolanda yango malamu lolenge image ezali kotambola. Botala pharaon ye wana kuna mutu na kovo na ye
muvendebele lolenge tobengi yango na Kikongo. Otala ye malamu oyo ezali trône na ye, trône oyo eza na midi oyo tobengi sud na Congo. Bipai ye azali kokamba mokili mobimba. Oyo ezali trône ya Kadiampemba oyo tobengi Zabulu diable Satan ye oyo. Trône na ye yango oyo awa na Congo. Botala ba bilongi oyo ezaliko lakisa forme ya bakonji ya Babylone, ba roi ya Babylone. Ezali kaka yeboko Kadiampemba diable Satan. Yende mutu azaliko se transfigure na ba bilongi nyoso oyo ya ba roi ya Babylone. Kasi ye azali moto mwindo, azali Congolais. Akomaka mundele, akomaka roux, akomaka pe rouge tachete. Baroi ya Babylone bolukaka bangoyo bozaliko mona awa na trône na ye awa na mboka ya Congo oyo tobengi midi sud centre Caire. Yangoyo botalango malamu lolenge kiti ya bokonji na ye ezali na kati ya mboka Congo. Yangwana tozali komona pasi ezali kosila te na Congo, pasi ezali kosila te na Afrique, mikakatano tango nyonso pote Satana afandeli biso awa na mboka ya Congo. Ndeko na ngai tambola na kobanga Nzambe, luka elongi na Nzambe bipai yo ozali, afin ke oya ko nyokama awa te bipai Satana azali. Awa ezali kufa na kufa lolenge bo zaliko mona ba image oyo lolenge ezaleli. Ba image ezali véritable na kombo na Yesu. Bo landa yango malamu Kadiampemba kiti ya bokonji na ye. Bo landa ye malamu botala trône na ye lolenge ekomi roi ya Babylone ye oyo bo lukaka ba Babylone wana bazali batu mwindo, bazali ba Congolais. Bo landa bango malamu bautaki awa na royaume Congo. Tala image oyo akomi mundele, moto mwindo akomi mundele. Botala miso na ye, botala pe monoko na ye ezali ya koganga, azali ko kanga mino ezali ko kanga makasi pe miso ezali ko pela lokola bampule. Pasi eleki mingi, moi eleki makasi, chaleur ezali ko beta bango bipai bango bazali na kombo na Yesu. Yo mutu o adoraka mutu oyo sans le savoir. Lelo oyo yebaka na yo ke soki otiki ko adore yete oye epa ya Yesu te kosenga bolimbisi, okoya ko rejoindre bango awa na moto oyo ezali kotumba bango lolenge bazali kokoma pembe. Yo moko ozali kolanda na ekran na yo pe ozali komona ezali commentaire te. Bato mwindo oyo bazali kozika, bazali kokoma pembe ba mindele oyo tobengi na monoko na biso. Ndeko na ngai bongola motema na yo bipai ozali pote tokomi na suka. Botala elongi oyo ekomi elongi lokola ya roi ya Babylone oyo tobengi Nebukadnezar. Botala forme ya teti oyo mutu ya Nebukadnezar, yango oyo penja oyo abanaki kokamba Babylone. Bo tala ndenge ezaliko se transfigure mutu yango na ndaku pe koko cha pose pona bolanda bango malamu ba roi ya Babylone. Bazali ba Congolais oyo bazikaki na moto ya moi ya Nzambe. Bautaki kati na biso, babimaki kati na biso, lelo oyo bazali susu ya biso te. Pote babungaki njela. Bato mwindo oyo bazali kozika, bazali kokoma ba mindele.
na ndaku okoko landa bien otie pose pona otala lolenge poso ya mwindo ezali kokoma poso ya mindele na suki ezali kokoma suki ya ba mindele bazali kokoma ba babylonien. Nzambe azali kotumba bango na moto ya moi na ye. Yo mutu otosaka Nzambe te. Image oyo ezali kotalisa yo ke ozonga epai ya Nzambe. Soki ozongi te, yeba ke okoya awa ko rejoindre tata na yo oyo mukufi oyo atosaki Nzambe te, oyo atambolaki na kobanga Nzambe te. Yo pe okoya awa okoya konyokwama butu pe moi awa pasi na pasi kolela moto akopekisa moninga awa azali te pe moto akoyokela moninga mawa awa azali te. Botala bango lolenge bakomi lokola ba njete. Ba njete oyo ekomi lokola bakoni ezali kozika na moto lolenge Ecclesia Ezekiel, lolenge Ezekiel 15 a lobi yango kuna na chapitre 15 verset 1er à 8. Na zongi lisusu Ezekiel chapitre 15 verset 1er à 8. Batu bakomi bakoni yango bachi yango na moto pona kotumba yango pote batosaki mibeko na Yawe te. Bolanda bango malamu bato mwindo oyo bazali kuna na lifelo bazali kozika miso na ngai emonaki témoin pote Nzambe atalisaki ngai pe alobi na filme pote nakumbela bino bandeko na ngai pote bomona pe botambola na kobanga Nzambe. Awa toza na ville ya Boma, précisément na Congo Kinshasa. Botala image oyo ya barwa ya Babylone. Bolanda yango bien image moko ezali ko lakisa biso barwa ya Babylone. Oyo tobengi ba Babylonais. Pourquoi tobengi bango ba Babylonais? Pote bautaki na Bantu. Ba image ezali véritable pe réel. Bolanda yango malamu. Na kombo na Yesu mokonji pe mo bikisi na biso. Ba image oyo ezali véritable. Tambola na kobanga Nzambe yo mutu ozali na écran télévisé ozali kolanda ba image oyo. Botala bango ndenge bazali ba roi ya Babylone lolenge bazali kozika. Yo mutu olingi kobanga Nzambe te. Yo mutu okanisaka Nzambe azali vivante. Yo pe mutu kosaka batuli felo ezali te. Soki otamboli na kobanga Nzambe te, okoya awa bipai bango bazali kozika na moto ya Yawe. Botala chaleur kokauka lolenge ezali kati na bango pasi na pasi. Botala mutu na ye lolenge ekomi blessé de mort lolenge na Apocalypse chapitre 13 na verset 2-4 kuna balobi sa tête mutu na ye eza na blessure mortelle. Botala mutu na ye ezali lokola ezoki na bapota. Mutu oyo ezali mutu ya kadiampemba oyo tobengi zabolo na lingala. Bango awa bazali na moto. Botala moto lolenge ezali kopela. Bazali kozika na moto ya Yawe. Yo mutu obomaka batu. Tala mutu ya kadiampemba lolenge ezali abimisi miso. Asali lokola forme ya lion. Azali koganga pote pasi e leki bipai bango bazali. Tambola na kobanga Nzambe. Nzambe alingi yo na ngai mingi.
tozwi ngolu ya kozwa ba image oyo pote to bongola mitema batu oyo bazali konyokola mokili mobimba ba oyo batosaki Nzambe te. Yo pe mutu olinga kotosa Nzambe te, yebaka na yo okoya ko rejoindre ba ndeko na yo oyo bazali awa na lifelo bipai bazali kozika butu moi. Bango oyo bazali kokosa bakonji oyo bazali kotambusa mokili na biso. Bango oyo bazali konyokola bakonji oyo bazali kotambola mokili na biso oyo tobengi baroi ya Babylone. Botala bango malamu bipai bango bazali kokauka pasi kozika, me awa bazali kopesa biso ba materiel ezali lokola oke epai ya nganga kisi. Nganga kisi akosalela yo kisi, me ye moko azali konyokwama, azali kolala bipai ya salite pe azali kolia bien te, me kasi mbongo ya kisi azali kopesa yo. Botala Kadiampemba, botala mutu na ye na corne na ye moko, botala ye azali moto mwindo lolenge na azali koloba na bino tango nyonso kolamusa bino ke Kadiampemba azali moto mwindo. Oyo ezali ba puissance na ye oyo tobengi pouvoir na bango oyo ba bundiselaka biso butu pe moi. Bazali kobangisa biso me baza na bango na makasi te po te pouvoir eza epai ya Yesu Masiya. Bino mutu bozali kino kozwa pouvoir epai na bango. Nazali koloba na yo boye, tika kolanda batu oyo bazali kokosa yo. Tala bipai bango bazali na kokauka batu mwindo bazali kokoma bamindele. Ezali eloko ya komonte te, kasi ezali image réelle oyo awa tozali awa na likolo. Bipai bango bazali ba image oyo tozwi yango na mawa na Nzambe pona tango ya suka tokomi lolenge alobaki ke na suka verite ekobima. Verite yango oyo ozali komona. Verite oyo zwa yango en considération pote o bongola motema pe o kangolama o koma awate bipai ba Kadiampemba oyo bango bipai bango bazali. Landa image malamu, tala molili bipai bango bazali oyo tobengi abîme, un trou profond de l'obscurité lolenge lopoto a lobeli yango. Libulu ya molili bipai bango bazali oyo tobengi na Kikongo tombe etombe, mavanga matombe. Botala bango malamu ba to oyo bazali kokosa bakambi na biso oyo bazali kokamba biso awa na mokili oyo wase. Bakonji ebele bazali kokosama epai ya batu oyo bazali kokosa bakonji likolo ya biloko na bango bazali ko inventer oyo tobengi ba materiel, ba jeep, ba ndako ya lix. Soki tokoke na Apocalypse 18 tokomona marché na bango Nzambe akokweyisa yango lolenge ekomi kokweya. États-Unis na Chine dragon bazali kobunda, bazali koyokana te, ezali makomi na Nzambe. Bolanda yango na Apocalypse 18. Kuna bakomi ke ba marchandise na ye ekotula ekokoma na moma batu bakosomba yango lisusu te pote batu si balembi na bango pote bango bazali ba démon oyo bazali kobundisa biso butu pe moi. Yango wana tomoni deja babitumba ya commerce ebandi, pasi ekoti,
crise ekoti, njala ekoti, pote bakomi na suka lolenge bozali komona bato mwindo oyo bazali kokoma mindele, bazali kokosa mokili mobimba. Surtout awa biso ba africain tokomi bazoba, tozali keno kofukama epai ya bato oyo pote tozwa ba mbongo, pote tozwa ba materiel. Lelo oyo ezali kokotisa ba guerre, ba trouble na kati ya mboka na biso ya kitoko oyo Nzambe apesi biso. Tokamati ba bikeko oyo totie yango liboso, tokomi ko adore yango, yango Nzambe apesi biso mokongo. Nzambe alingi koyoka biso lisusu te, pote biso tokendaki koluka tata oyo tobengi Kadia Pemba. Yango Nzambe atomboki na ye, abandone biso pona bozangi botosi. Tokamati ba nyama oyo topesi bango pouvoir, tozokende ko adore bango, surtout dragon oyo tobengi Chine. Ye penja afandi na Afrique, azui complètement Afrique. Serpent azongi lolenge akosaki Adam, lolenge pe azali kokosa bakonzi na biso awa na Afrique mobimba. Aye na babiloko na ye ya lix, atalisi bakonzi na biso likasa oyo ya vert oyo tobengi dollar. Bakonzi na biso bazali kokoisama likolo ya likasa oyo ya vert oyo tobengi dollar. Lolenge Adam na Eva bakoisamaki na lix wana ya kolia musuni wana ya mutu ya serpent dragon oyo bango baliaki, ezalaki na venin. Tangu balie yango, automatiquement venin ekoti kati na bango. Fruit oyo Adam na Eva baliaki ezalaki musuni ya mutu ya forme ya dragon oyo tobengi serpent dragon. Lolenge bozali komona ba image ya ba serpent dragon. Yango omoni serpent aza na pouvoir. Bomonaki na mutu ya Pharaon, liboso ya mutu na ye serpent ezali wana, pe serpent yende mutu azali kotambusa Pharaon Adama oyo tobengi Satan. Serpent Adama temple à l'hôtel des nations. Pote baliaki musuni ya serpent dragon, automatiquement bakomaki empoisonné na venin ya serpent. Pote baliaki musuni na ye pe mai oyo zaki na musuni na ye, pe makila oyo ezalaki na musuni na ye. Botala moto mwindo akomi pembe, blanc comme le lait. Lolenge ba lobeli yango na livre et Lamentation 4 chapitre 7 pe 8. Bakomi blanc comme le lait. Plus que les noirs babengi bango negrime. Lolenge bozali komona awa, tala mutu ya noir oyo, moto mwindo oyo tobengi negrime. Lolenge bazali ko zika na kombo na Yesu. Azali kotumba bango pote bazalaki botosi. Tambola na kobanga Nzambe. Botala moto mwindo oyo lolenge azali kozika na moto ya Nzambe. Azali na elongi ya Diane. Diane oyo bolataka na bilamba oyo bakoma Versace. Bango oyo bazali kozika awa na moto ba Kadia Pemba oyo bozali komona na elongi ya Diane oyo babilamba bolataka ya Versace. Versace pe oyo tobengi Gianni Versace asalaki pacte na moto mwindo oyo tobengi Satana na kombo ya Diane.
yango bomonaka succès ya babilamba na ye lolenge pe ba Jean-Paul Gaultier bango nyonso bazali bato ya Diane ba adoraka tata oyo tobengi Kadiampemba congolais d'origine royaume Congo bango oyo mutu bazali ko kamba mokili mobimba oyo tobengi grande industrie kuna na acte des apôtres chapitre 19 verset 23 jusqu'à 35 Bokolanda kuna la grande industrie de la déesse Diane yango yo bozali ko mona bazali awa na molili makasi pe moto ezali kopela lokola bakoni na ndako bokoko chapose pona bolanda ba image yango bien lolenge bazali kozika na moto oyo bino bodoraka bipai bokena kozwa ba chance ba horoscope bato oyo bazali kokosa bino bolanda bango te bozonga epai ya Nzambe pote grâce epesimeli bino na 281 jours oyo etikali pote Nzambe azwa bato ya mabe acha bango na kote gauche bato ya malamu acha bango na kote droite otala ba bilongi ya bato mwindo lolenge ezali kozika ba Kadiampemba bazali kotumba malokola bakoni basangisi bache moto oyo epelisami na maboko ya mutu te moto oyo epelisami na ye moko mokonzi Yesu mokonzi pe mobikisi na biso tala molili lolenge ezali kobeta bango pasi na pasi minyokwami na minyokwami ndeko na ngai nazali koyebisa yo tika kolanda bato oyo yo mutu osalaka bombongo ya kisi tika kosala bombongo ya kisi zonga epai ya Nzambe senga bolimbisi soki te okoya ko rejoindre koko na yo Satana moto mwindo oyo azali kokosa biso tango nyonso pe azali kokoma mundele lelo oyo azali kotravaye na force ya bamindele pote bazikaki na moto tango Nzambe abenganaki bango awa na royaume Congo pratiquement na mbanja Congo oyo tobengaka bankulu mbimbi bakoko ya mabe bango oyo ndako wana batonga ezali elembo po elakisa biso bazali awa na se ya mabele na biso pe bautaki awa bakulu mbimbi bolukaka bango oyo bafingaki Nzambe batosaki ye te Nzambe atumbi bango na moto na ye ya moi baziki bakomi bamindele bakimi bake na Ethiopie Soudan du Sud bake na Soudan pe bake na Egypte bake Chine bake Europe bango oyo bazali kozika butu pe moi pona bozangi botosi bolanda ba image oyo bien Nzambe apambola yo mutu ozali kolanda yango pe obongola motema pe o transmettre message oyo epai ya ba ndeko mosusu ba image oyo bozwi ezali mpona ko enseigner ba ndeko mosusu ba numero ya telefone ezali wana boko kobenga mpona bosomba yango kosala piraterie te piraterie ezali moyibi soki ozali kosala piraterie ya babiloko oyo bana na Nzambe basali pona koluka mbongo pona kotombola mosala ya Nzambe soki ozali kosala piraterie yebaka okoya ko rejoindre moyibi oyo tobengi Kadiampemba na Apocalypse 22 kuna na ba verset 13 tina se okomona ke ba moyibi bakokota bokonji na likolo te yo muto oyibaka biloko ya bato tika koyiba na kombo na Yesu tala bandeko oyo lolenge bazali kokauka tika te Nzambe apambola bino na kombo na Yesu amen.